Afrika, Lamuka, Moindo, Sosola. Na bele limo kilimo bimba. Tongo etani pongi esili na miso. Sosa mobali aleli. Bandeke bakomi koyemba na biso ingeta. Maloba ekokisami elaka ya mbuluzi fumu nkusu azali koteya Moindo Sosola. Belela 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 kabakata ya likambo yo eningisi mboka mobimba to belela bilenge basi boyoka belela isanga lango na moto na nzela ya liziba koto kongo de mai pona koya kosokola miso na bongo mise koma minyoto mpona mboka ya kongo mboka ya bilakai. Belela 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 kabakata ya likambo eningisi mboka bomimba bobelela bilenge basi boyoka belela kisanga lango na moto na nzela ya liziba koto komema. Lelo molongo mobimba ezali kokundula mokolo ya bakota bongo ekolo na biso Kongo ezali na kota koleka kama mibale na ndambo. Libongisi moko peza monene esalamaka te na mokolo ya lelo omoni te ke toza lokola na mwa retard par rapport na molongo matenge mingi soki bolobi te tozali na mwa retard boloba kutu ete tozalaka kutu te tozalaka kutu te mpona nini pamba te lelo na soki molongo balingi baza kolobela kota na bango na France, na Belgique, na Angleterre, tout le bagage en Europe. Bango pe basali yango. Soki bango basali yango, po baloba bankota nini. Po tokoliki ete ezali mawa mingi mpona biso bayini tozangaka kososola ete lokota nde ezali yo. Tango olobi kota ya moninga eza yo te pamba te tokopesa bino ndakisa na kota misato wangila mbika na tanga. Soki opesi moto wangila lokola eza wangila toyebi wangila tokolamba parce que bengi yango na lopoto sésame okolamba yango te okotia yango likolo ya gata esango sikoyo ekeseni parce que mondele asalelaka sésame otia likolo ya gata me biso ntango tobengaka yango wangila totiaka yango tolambaka yango soki obengi mbika tolambaka soki obengi courge okotia likolo ya mapa soki obengi tanga oyo komini bakobengi na lela beteka soki obengi tanga okosala nango banzungu basani kasi soki obengi yango argile okosalela yango biteko donc okota nde ezopesa te mosala sikoyo mpona nini biso tozotela te mpo tozoloba bankota na biso te tozoloba bankota ya bapaya yango wana ata mayele ya nzete toza na yango te mayele ya nyama toza na yango te mayele ya mabanga ya talo toza na yango te pamba te moto ebolisi moto azoloba kota na ye nde aza ya kosalela nde momoni ata diama ata or ata cuivre epimeli biso mayele na ye ntango tobengaka yango sengwa mabele wana tosalaki yango mabende po tosalelaki bakongo bambeli bisaleli me ntango tobengi yango fer esili akoyoka na suna biso te ntango tobengaka songo cuivre
tosalelaki yango bisalelo ebele me ntango toye kobenga yango cuivre ekomi bisalelo ya mindele no yango na bomoni nkota eza na ntina makasi yango lokola kolandela manaka ya mfumuki mbango mpo na biso bayindo lokola aza mobikisi na biso nde bomoni tokeli ete lokola mpo sikoyo bayindo bayebi te na manaka ya mfumuki mbango tokomi wapi tokomi na ntango ya indépendance politique yango touti kozwa le 30 décembre oyo tosalaki l'élection mpe le 24 janvier oyo président de la république oyo aza na niongo na bamindele te aza na compte à rendre na mindele te oyo azali premier président oyo 4e président alongaki na kombo mfumuki mbango alongi bitumba liboso ya mindele nde mokonzi wana abimi siko mokonzi wana lokola abimi alingi akota na programme nini akokota nango na manaka ya mfumuki mbango tokoti sikoyo na programme ya ekonomi mpe scientifique na ntango yango eza na ntina makasi mpo ete na Congo desordre ezala te bato basosola siko indépendance eza nini mpo bana oyo nyonso bazomotama na periode oyo to na ntango oyo bazali bano siko balingi basala accès na mabele na bango bangi bakota na mabele na bango bangi bakota na nature na bango siko fo bolobisa bango bankota oyo ya biso pamba te nzete nyama mbisi mabele nyonso oyo ezingizingi biso nde eza na ntina mpona biso siko biso na nature wana to na nzingazinga na biso esengeli tobalala kasi Congo bobimisi bauniversitaire ntango kaka bolobi aza universitaire azokoka kosalelaki universitaire na ye te pamba te azomaîtrise te université deyekola bango ntango motangaka na école primaire oza écolier soki okoti na seo na humanité okomi élève wana siko okoti na profession mpo balakisa yo mosala liboso oyekoli na kota oyekoli makambo siko oke na niveau professionnel oyo ozobenga humanité kasi ntango mokoti na université ekomi ntango ya kokela siko moke koyekola mokili yango babengi université lokola univers kasi sikoyo biso nini esalemaka ntina université oza élève baza nano kotangisa yo yo ozoluka te yango omoni tozokela te soki tokotaki na koluka toyeba ndenge mokili ezofonctionne ndenge mokili ezotambola nde tokokela na tembo na bikolo lokola Afrique du Sud babi kuna bazali koleka balangue nationale 12 mais biso na Congo kaka français nde eza langue officielle balangue misusu etikali wana nabi kutu kuna na Afrique du Sud baza na balangue officielle koleka 12 mais biso na Congo langue officielle eza kaka moko eza langue ya bapaya bongo mpona yo toyebi mbala mingi obundelaka mpe bakota ya mboka mpona nini te bosali mwa action moko boye koyebisa badepute batombola minoko na biso ekoma mpe balangue officielle batondo mingi ndeko mbongo motokoliki ete touti kozala na conférence ya monene oyo tosalaki oyo baresolution na yango tozelaki parlement oyo ya lelo ekota parceke oyo mosusu bazalaki kobima bakosi tokotiaki mikanda ntina présidence na bainstitution nyonso mpona batala mayema aza kosengama lokola mbongwana na nkota na etangiseli ya bana nyonso eza na kati pamba te na kati etangiseli ya bana esengeli boyeba bana bakotanga nkota yambo nanu ntango toti français lokola nkota na biso eloko nini ezoboma biso topesa kaka ndakisa ya bino kaka na RTNC baye bazoloba français bazobima bango na batanga bino sikoyo bozoloba bankota na biso nzoka mpo baengage bino bopesaki batitre scolaire donc bino mpe botanga français wana kasi sikoyo lokola bozoloba bankota na biso lingala kikongo chilo baswahili sikoyo baye bazali na programme ya français baza likolo
baza na programme ya langue nationale bazomona lokola bayebatanga te ndenge wana mpe soki obimi na cité eza kaka bongo donc moto oyo azoloba français te abimi lokola aza mayele te moto oyo azoloba baminoko na biso nde aza zoba moto oyo azoloba français nde aza mayele nzoka na bosolo moto oyo azoloba français nde aza zoba moto oyo azoloba minoko na biso nde aza mayele topesa ndakisa oza ministre ozoloba français oza ministre oza malamu oza ministre ya Congo ntango ozwi mwasi na bana otie na mikili ya poto bango wana bakovivre na mbongo nini na mbongo mindele te bakovivre na mbongo ya awa bozwi mbongo ya awa boke botindeli bamindele bana na bino bakende kotanga français bana na bino batanga makambo bafrançais bazotangisa bango me mwana wana oyo akotanga minoko wana akoya kozala mokonzi lobi na Congo eske akolinga Congo akosalisa Congo akosunga Congo akosunga yango te mpo aza na sentiment na yango te omoni bozoba esika ezali nzoto ebongaki oyebisa ete omoni ntango okomi ministre ezali ndakisa ministre ya santé asa mpona bokolongolu ya bato ezali te pozwa basi na bana otingana po to pozwa misolo bana kolakisa mituka esengeli otala na kati ya mboka bokolongolu ya bato na ngai yo nga na bimeli lelo ministre eza ndenge nini lelo botala basanduku ekomi lokola bombongo ya mapa moto mosusu kutu asalisi hôpital te kasi asalisi nini morgue elingi koloba lelo bato bazokufa ebele mponi bato bazokufa ebele mpo bazobela ebele bato bazobela ebele mpo bazolia mabe makambo ebele eza mabe misoto partout sikoyo na esika boyebisa bato ete nzoto na biso eza scientifique biloko mpe tosengeli kolia toyeba ete esengeli etonga nzoto ministère ya santé ayebi ne makambo wana te parceke nini ndenge totangelaki na kelasi ebalanaki na bakota na biso te nde ebomokisa kasi mwana oyo akoli awa ndenge biso tozotangisa bana na biso awa tozopesa bango posa soki aza mwana na kisa ya Congo central te babengi ya Congo ntango bozoyebisa ye swahili bozoyebisa ye lingala bozoyebisa ye chiluba ayoki posa na yango ntango ayoki posa na yango asali makasi po ayeba chiluba po ayeba swahili po ayeba lingala po ayeba kikongo mwana oyo aza moluba ayebi minoko nyonso esika nyonso kotinda ye na Congo akomimona aza epai na ye nde kolingisa ya défendre mboka mwana soki akomi ministre bapesa bino ndakisa mokoka makambo etali mpona nautaka mwanda na plan 2001 nauti mwanda naozonga Kinshasa tokomi na nzela biso toyei na motuka oyo toyei na baluba na batete na badinai kosomba carburant tozoya bayombe mpe bazokende mwana tokutani na nzela esika nzela ezalaki moke ekomi ya kowelana mbala moko lokola bingeli ya Kongo asalaka bamobima moko kuna na mwanda bayombe batomboki bino baluba bino ndenge bozali boye koza bomengo na biso tokotumba bino biso bandika toyokala isima nango tokiti nabengi moluba ana telemawa nabengi moyombe ana telemawa yebisa ngai na kiyombe 10 balobakani mokumi nayebisi moluba yo mpe loba 10 ya lobi 10 nayebisi mwana oyo abotamaka na motolo elingama bino bobenga nani o nzinga bongo bino o mujinga sikoyo na tozokende sikoyo wapi bino bobengaka sani nini longa bongo bino dilonga eske bomoteli bozoloba kaka monoko moko sikoyo avandi bango mibale sikoyo babandi kosutuka na biske bozomona teke bozalaka na bino bandeko ti ozoloba na moluba te aza mopayawa me azoloba monoko oyo yo ozoyoka me sikoyo boyebisa ngai sani bino bale bolobi dilonga na longa sikoyo na français ezani assiette sikoyo eske ebalani me bosepeli soki français mondele azalaki awa olingaki oyamba ye lokola ndeko na yo lokola mokonzi na yo me ndeko na yo moluba oyo aza na kati ya mabele ya bakoko na ye ozomona sikoyo natuni ndeko moluba nayebise ndenge ozotala kaka esobe oyo ekeseni na kasai alobi yango moko nalobi vala oza bandeko nde distinction ekatanaka
bayombe bazongisi mpo balekisa bandeko na bango baluba siko bandeko baluba baotuna ngai outi wapi mpe oza nani nesi bango te bokamwa te naza na etumba nde oyo bomoni ya kosangisa bato mondela akambolaki nyonso wana ezali parmi makambo oyo tozolinga leta nde asala parce que lelo oyina mboka na yo okende kozwa mandoki mpona obundisa mboka na yo donc ozondima mboka no ekufa mboka bamindele ebonga te code minier eza na avantage na biso me bandeko ebele bazolinga nini desordre ezala code minier ezala aplike te mpona nini mbongo mindele bazwaka te kaka ntango wana esi eleka ntango wana esi eleka lelo kosi tokoni ya ntango bakosoli te ya lobiko yango wana tolobini kota tozonga na bankota na biso mpo wana nde bokasi na biso ete oyo bofongoli tomoni ndenge bobi bofongola ezali na ndenge bobi école primaire tomoni mpe neti humanité ezali mikolo ezokoya makanisi ko ezali bokomisango mpe université tosana manaka wana nyonso pamba te lelo bana na biso nde bomoni bango bazotanga wana yambo nanu tokobenda mpe matoi ya leta eteni wana makambo ya baekole botondisi baekole basociété eza te bozoforme bachomere moto soki asali ekole faut tourner parce que ekole eza lokola pépinière ozosala germoire sikoyo bana wana bakokende kosala wapi bosali baekole médicale eza mabe te me bana wana bakende kosala wapi nde ndenge bozomona même mpona santé ya bato donc même mpona kotanga ya bato classe ekomi activité commerciale ozomona donc même bahôpitaux bacentre de santé ekomi ya commerce nde wana ebebisi donc bana na biso ndenge bozomona bango wana bazotanga baza na bakapasité moko bozokondima te tozobunda tisi tokotaki na programme mpona création sikoyo ya misala donc bana na biso soki basilisi ndenge bomoni bango toformaka bango na polyvalence donc mwana etele nyongo mafuta azali à la fois plombier à la fois électricien mécanicien menuisier aza munganga aza toloba nini ferrailleur aza donc nyonso ti bana na biso bazotanga informatique na minoko na biso parce que fo yeba eloko azotanga donc mwana na ndenge aza bongo akotikalaka jamais kozala chômeur na vie na ye parce que ndenge azotambola soki esengi esika wana atya langi atye langi soki esengi esika wana atonga ndako atongi donc mosala nyonso kopesa ye ndenge aza wana akosala yango ezosalaka ntango totangisa bana bongo nde sikoyo na badon oyo babotamaki nango bake kosala sikoyo baspécialité na ntango bayebi nyonso alors mwana wana azoraisonne ke mutu azali nanu scientifique soki otindi akende kolona alobi nazolona te mpona nazwa mbongo kasi nazolona mpona pesa bato bokolongono kwa nzoto parce que moto aliaka po atonga nzoto soki oyebisi atya engrais chimique na milona akotya te po ayebi ke nazoboma bandeko na ngai donc akolona na engrais naturel parce que ayekoli boye mwana wana makambo bino boke kotangisa na université yesi azwango na niveau otokobenga secondaire ndenge nini ayebi ke biso bato ndenge bakeli biso na bamilona na banyama na banzete biso nyonso esika moko siko biso toliaka po torenouveler donc totonga lisusu nzoto na biso nzoka nzete azolia na mabele nyama oyo okolia ale nkasa to ale ndekone nyama siko il faut yeba ke eloko oyo okolia il faut olesa ye biloko oyo soki ye ale yango ntango yo okolia ye akobebisa yo te alors soki yo olesi ndunda engrais chimique akoli na taille ya ndunda mais age ya ndunda ekola te lokisi nde ekolisi to ntango yo okolia ndunda ole ndunda te ole kisi ntango wana okomi na kokelela oyo babengaka fer matière oyo esungaka globule rouge mpona ebota makila
na ntango wana bozomona bana lelo carence ya makila bakulutu carence ya makila parce que bandira chine keloti bozolia soso ya une semaine na taille ya une année to 2 ans yo ozolia soso okanisi ozolia soso ozolia soso ekola te mozolia mwana soso oyo kisi ekolisi nzoka ntango ozolia soso po tolimbola bino ntango toliaka cerveau ya soso eza mpe koinfluence cerveau ya motu no cerveau ya nyama mwana oyo aliaka mbisi aliaka na cerveau ya mbisi eza mpe koinfluence cerveau na ye donc eloko nyonso olepai ya nyama influence mpe sikoyo ole soso ya zoba silokwa pesa yo pesa pesa bozoba parce que oleye na bomwana ya moke akopesa yo mpe kaka bomwana wana donc ezali parmi makambo tozovivre baconséquence ebele lelo bozomona raisonnement ya bato eza faible parce que bazolia biloko ebele oyoyo ezopesa bango bokasi te nzoka soki ole par exemple cerveau ya mboloko ekopesa yo mpe mayele yo mboloko azalaka na yo parce que bosala betide na bana biso bazoyekola makambo wana nyonso donc wana programme moko eza mpena na niveau ya likolo makasi alors kaka tobakisa neteni wana lelo bozomona nini bozomona ke mindele baye na programme moko tolia te banyama zamba baye na programme mobimba balobi no banyama wana bamoni bango na bavirus ebola basalisali bango boye bakoti ntina bambisi parce que bayebi ke bango baempoisonne biso mingi balingi baextermine biso me tozoresiste sikoyo toza koresiste ndenge nini parce que banyama ya zamba bazolia banzete na misisa oyo eza na zamba kuna ekoti bapoison te donc ekoti te bavirus oyo bango bamindele baza nango sikoyo ntango biso tozolia biloko tozolia nde ezorenforce sikoyo biso mpe po toresiste na bapoison bango bazotiela biso na biloko na bango nde omoni balobi bafo kokanga eteni wanono nyama zamba bolia te mais entretemps bozosala erreur ya kokotisa mindele ntina bazamba na biso bakende kovaccine banyama ono protection ya espèce mais depuis mokili ekelama protection ya espèce biso moko tolia banyama ngo bambula na bambula biso toliaka bango na calcul ozomona bambula na bambula bantilope na biso basila te bambuli na biso basila te mais sikoyo bango bakoya koprotege bango awawa batiki mabele na bango boza siri tonaki baya koprotege mpona bolamu na biso lelo sida nakoyebisa bino baauditeur bozolanda rtnc sida ti balobaka euti na nyama te sida ndele moto asali sida etango asali sida azali na programme totuna bino mutu ya yambo azwaka sida ndenge soki balobi te azwaki yango na nzela ya nyama wana basangisaka nzoto to aliaka nyama alors soki aliaka nyama seke bakendele mpe baliaki banyama bazalaki na virus mais mpona nini sida ebanda awa na 58 sida ekoti awa ntina 58 ntango bozali koyoka kalo motu wana akufi longue pénible maladie balingaki nano koloba te bazalaki na phase expérimentale mais moto bamekelaka sida wana ntango batubi ye tonga wana ayi kokufa bazwi basali baexamen nzoto ne mobimba bamoni te virus wana akendeki kovanda na partie génitale ya mobali ndenge bandelaki alors baye komona te wi soki eza ndenge wana eza plus possible ezala transmissible donc sexuellement transmissible ndenge mwana sikoyo bakomaki koinjecte bato na yango bato liboso bainjecte bango po sikoyo babanda kotransmettre yango na bato soki lelo meme introvire eza bien bato bazozwa yango parce que balobi te no mais ntango bozozwa yango danger ezali nini mokolo bango bakokata ke batinda sukisi te besuki wana moteke bokozala desime ndenge bango basilisaka bainka baaborigène ozomona nzoka ya kosala lelo ya kozwa baexpert na biso deja bakota na terrain mpona kobundana eloko wana nini tokoki tosala po mitikaka te bapaya babokola bino apres tout soso soki yo ozobokola ye mpona bolamu na ye to mpona bolamu ya kolia ye lobi na nsima lobi ndeni bomitika peuple nyonso oyo aboyaka babokola ye ye wana aza makasi
kasi moto mingi andimaki babokola ye nde ye wana azali na basi. Donc bamakambo eza ebele, bamaladi eza ebele na midele bazokotina biso. Lelo bozokende kosefere ndenge bozokende wana balobi kende batala bino soki boza na yango. Est-ce que ntango bozokende boyebi ke siko bango mpe baza koinventorie bino mpo bayeba pourcentage wana okende kosedepiste mpo batala soki oza nango. Siko soki oza nango te bakoki kotielo mpe yango te point d'interrogation. Siko bato batuni me mpo mokusu te parce que lelo botala meilleure santé eza kolia, santé ya malonge eza kolia. Ebele ya mbongo mindele bazobimisa mpona vaccin antipolio, tozwana luka vaccin antipolio yango moko nanu vaccin quantité wana mpona bamboka misato ezwa Angola, Congo na Congo Brazzaville epesi combien zwa sikoyo baagent vaccinateur wana bafutamaka bozwi sikoyo baafishe oyo baza kotia wana eza mbongo boni mituka mbongo boni badirecteur oyo bazali charge ya bakampagne wana mbongo boni me bazolemba na kotinda tracteur tolona kotolia malamu. Et c'est vrai baye kovaccine biso. Et puis pourquoi répétition de 0 à 5 ans, de 0 à 5 ans, baketina de 0 à 15 ans. Et puis bazokosa ke maladie wana eza contagieuse ngati na botami na komi age na mona koka contaminer ki koka te ozomona. Mais sikoyo bazokosa mpona nini? Parce que soki mwana moko moboti na ye akimisi ye kozwa vaccin, alors mama oyo mosusu aza pembeni adénonce ke no mwana wana azwi te mpo bapesele makasi nde politike batie yango wana. Yango wana komona bakotia bafoto ya bakoka bakende koluka bakoka moko bazali ke yo moko soki otali kaka foto otindi mwana no bavaccine. En plus bakolinga nini président de la république abanda kovaccine parce que soki kaka vaccine tant ekomi politique. Ce qu'on veut vacciner, moi, au lokola anti-président de la République, anti-régime. Donc, nous sommes des gens comme Moudele, Massiba Bolisi. Entre-temps, ceux qui peuvent président de la République, le Bika Boyi, Malamoko, on met ce qu'on fout d'ailleurs. On met ce qu'on fout d'ailleurs, non-assistance, donc UNICEF, na OMS bakoya mbala moko bafundi mokonzi wana alors bakomi na problème siko kosenga nini soit balongola ye soit bakangisa ye parce que azana kosabana donc ozomona biloko wana nyonso. Donc il faut peuple nde bino bozala éveillé na biloko wana po bopesa bakonzi na bino makasi otango mokonzi na bino akoloba non na bikambo omoni kabombeki alongwe na Afrique du Sud po aboyaki kaka nini kokotisa kisi wana ya endoviro wana ya sida mboka nde mindele basali biso bana. Il faut boyeba ka mokili malamu ba auditeur bozolanda biso na ngonga oyo biso komona biso mesonga nzila polele mpona kobikisa mabota ya bana na bato makende. Afrika Lamuka Moindo Sosola na beleli mokili mobimba tongo etali bongi esili na miso sosa mobali aleli bandeke bakomi koyemba na biso hingeta maloba ekokisami elaka ya mbuluzi fumu nkusu azali koteya Moindo Sosola belela kabakata ya likambo yo eningisi mboka mobimba tobelela ye bilenge basi boyoka melela ye isanga lango na moto na nzela ya liziba koto Kongo de mai
mpona koya kosokola miso na bongo mise koma minyoto mpona mboka ya Kongo mboka ya Bilakai belela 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 kabakaka ya likambo eningisi mboka bomimba bobelela ye bilenge basi boyoka belela ye kisanga lango na moto na nzela ya liziba koto Kongo nde mai mpona koya kosokola miso na bongo mise koma minyoto mpona mboka ya Kongo mboka ya Bilakai batata bamama bilenge tobelela nzambe ya mpungu kimbangu mvuluzi nabeleli ye tosangana elobama epa ya nkusu na mangongele bana ya Afrika basami ya moyindo papa kimbangu kiangani motuna na kotuna bisa bakoko na yo tobungi avant 1482 nzambe nini bosalaki kosambela ye baluba babengi ye maweja nangila dibakatanga chichikokutangela nyamwela nsese vidi mokulu mwaza kongolwa kumbai vidi mokulu we maweja nangile yebo wanjina jende bakongo babengi ye baswahili babengi ye bangala babengi ye kongo boka bakongo kongo yo tali motema ya Afrika nzambe ya kipavita nzambe ya mpongo oya vuluzi kimbangu nzambe ya mpongo oya maswa nzambe ya mpongo oya masabukidi nzambe ya mpongo oya mangongele nzambe ya mpongo oya mavyokele nzambe ya mpongo oya mbali nzambe ya mpongo oya honda nzambe ya mpongo bana vuluzi toteleme vuva mwenye tibisika tobungaka natanyoka ya kaja pemba ayebi mozindo zamba pungu tulendo zambe sunga Kongo bana vuluzi tozongisa bolingo bolingo mibeko misala na molimo mibeko misala na kati ya mitema bana ya Kongo bana ya Bilaka bolamuka totelema tango eteni tokokisa Bilaka ya vuluzi bolingo mibeko musala bolingo mibeko musala bana bolingo mibeko misala vuluzi bolingo mibeko misala alapinda bolingo mibeko misala mayema koma bana kokele mibeko misala soki totosite tokongoluma libela misala Afrika Kongo boka bana Bilaka ye Ineta Ukiele Ineta Ukiele Ineta Ukiele tangu ifweni tangu ekoki bankumu na banfumu na bangunza kotelema mpona mboka ya Kongo mabele ya bankoko na bino mabele ya nzambe ya mpungu tulendo viji mukulu maweja nangila jibakatanga jishikwa kutangali ya mwele sese yoko wangine jende akongo mongalinza komba Mungu Baba
nzambe ya bakoko na bino papa Mpusu kobanga te nzambe ya mpungu tulendo aza na yo mpo na mabele ya mboka ya Kongo botelema mpo na mboka ya Kongo makumu na bamfumu hey! Ineta Mukiele Ineta Mukiele Ineta Mukiele Oh Afrika, Afrika mboka bakoko Kanga Kongo za motema ya Afrika Olingo mime komisala maloba ya mvulu